Soki monguna abongisi liwa, bebisa yango. Soki monguna abongisi baaccident, bebisa yango. Bapréparation nyonso azobongisa mpona bobika matanga, bobika makama, bobika maladi, makambo ekoma compliqué, bomona 2022 te, nalobi akosi, bozobebisa. Beta maboko, détruire, renverser. Tobondeli, alleluya. Banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, renverser. Topesa matonde e Kolo, matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e matonde e. Topesa matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e. Rekesetele bondala babo. Bien-aimé, tombola Nzambe. Bien-aimé, tombola Nzambe. Bien-aimé, adore Nzambe. Bien-aimé, tombola Nzambe. Bien-aimé, adore Nzambe. Bien-aimé, tombola Nzambe. Bien-aimé, adore Nzambe, tombola ye. Bien-aimé, oza na mo eloko akopesa ye te, wolo mpe palate eza ya ye. Tombola ye na butu ya lelo, tombola ye na butu ya lelo. Halleluya, halleluya. Totomboli kombo na yo. Ozolinga naloba, bien-aimé, ozotala vie na yo, ozotala bomoi oza nango. Bien-aimé, Yesu abatelaki yo, Yesu abombi yo na journée ya lelo, akomisi yo na ngonga oyo. Bien-aimé, boni ya bato babandaki journée mais basilisi yango te? Boni ya bato babandaki journée mais bakutani na makama? Moto alalaki na ndako, alamuki na ntongo, kobima azobima, akutani na accident, olie azonga butu, alekisi yango na hôpital. Mais bien aimé dans le Seigneur, yo Nzambe abateli yo na nzela bametro, na nzela ya batrain, Nzambe abateli yo. Nga nabatela bonzambe, nga nabatela bonzambe. Nkolo, sunga ngai, nga nabatela bonzambe. Elombe, sunga ngai, nga nabatela bonzambe. Papa, sunga ngai, nga nabatela bonzambe. Nga nabebisa yango te na bisengo ya mokili, nga nabebisa yango te na basentiments. Nzambe, nga nabebisa yango te na batentation. Nzambe, Nkolo, sunga ngai, nga nabatela bonzambe. Elombe, sunga ngai, nga nabatela bonzambe. Soki monguna abongisi liwa, bebisa yango. Soki monguna abongisi baaccident, bebisa yango. Bapréparation nyonso azobongisa mpona bobika matanga, bobika makama, bobika maladi, makambo ekoma compliqué, bomona 2022 te, nalobi akosi, bozobebisa. Beta maboko, détruire, renverser. Tobondeli, alleluya. Banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, renverser. Bien-aimé dans le Seigneur, tombola maboko bipai ezwami yo. Tombola maboko, tombola maboko, tombola maboko. Kotombola maboko ozotombola ezali signe oyo eza kotalisa ete ozali faible, ozosenga lisungi eyela yo. Kotombola maboko ozotombola ezali elembo oyo ezotalisa ete okoki te, otiki nyonso na maboko na Nzambe. Kotombola maboko ozotombola ezali position moko ya faiblesse, ozotalisa na Nzambe ke okoki eloko te sans lisungi na Nzambe. Tombola maboko, bien aimé dans le Seigneur. Ganga trois fois na nsima na ngai, ganga: Jésus Christ Seigneur. Tokemba na liboso: Jésus Christ Seigneur, Jésus Christ Seigneur, Jésus Christ Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur, ganga na nsima na nga, loba: Jésus Christ ma consolation. Trois fois, go! Jésus Christ ma consolation, Jésus Christ ma consolation, Jésus Christ ma consolation. Bipai ezwami yo, betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe alola pambola yo. Ah, nayoki amen na yo te. Nzambe alola mona yo, Nzambe alola asala lelo bolamu na butu ya lelo. Bien aimé dans le Seigneur, nalobaka ete babotola biso nyonso mais batikela biso Yesu. Bien aimé, okoki kozanga nyonso na mokili. Okoki lelo kozanga mbongo, okoki lelo kozanga mosala, okoki lelo kozanga libala, okoki lelo kozanga barelation, mais bien aimé, soki oza na Yesu, yebake biloko nyonso oyo ozangi eza récupérable. Soki oza na Yesu, yebake biloko nyonso oza nango te lelo, na nzela ya Yesu, kaka mpo na Yesu, okoki kozwa yango. Eza na bato ebele, bien aimé dans le Seigneur, bazalaka babola, mais bazalaka na Yesu na bavie na bango, bavie na bango echangea. Eza na bandeko ebele, bien aimé, bazalaka bacélibataire, mais lokola bazala na Yesu, bien aimé, lelo babala mabala malonga. Eza na bandeko ebele, bien aimé dans le Seigneur, bazalaka négligé, déconsidéré de tous, mais lokola bazalaki na Yesu, lelo partout bakoma koleka, bazopesa bango valeur. Lelo partout bakoma koleka, baza koconsidérer bango. Bien aimé, kozala na Yesu eleki mbongo na elengi, kozala na Yesu eleki libala na elengi, kozala na Yesu eleki barelation mokili na elengi. Okoki kozala na libala, lobi libala ekokufa. Okoki kozala na mbongo, lobi mbongo ekosila. Okoki kozala na barelation, lelo mpe okoki okatana. Mais soki oza na Yesu, eza assurance ya libela. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Nzambe alola apambola yo, bien aimé dans le Seigneur. Ngonga ya prière ya balongi ebelemi, ngonga ya prière ya balongi ekoki. Mama benga papa, papa benga mama, mama sangisa bana, kanga porte. Na ngonga oyo, ata babengi yo na appel, koyamba te. Toluka Nzambe na ngonga oyo. Ata mopaya aye te, kopermettre ata bavisite te. Na ngonga oyo, toluka na Nzambe. Tia WhatsApp mopanzi, tia Facebook mopanzi, bima na réseaux sociaux. Nga na yo toluka Nzambe elongo bipai ozali. Bien aimé, naza na eloko moko te ya koyebisa yo. Banda kotala vie na yo, banda kotala makambo oyo Yesu asaleli yo, banda kotala grandeur ya Yesu. E Nzambe alola, sungelanga mama acomprendre makambo nazolinga naloba. Nzambe alola, sungelanga papa oyo acomprendre makambo nazolinga naloba. Bien aimé, ozotala vie na yo, ozotala bomoi oza nango. Bien aimé, Yesu abatelaki yo, Yesu abombi yo na journée ya lelo, akomisi yo na ngonga oyo. Bien aimé, boni ya bato babandaki journée, mais basilisi yango te? Boni ya bato babandaki journée, mais bakutani na makama? Moto alalaki na ndako, alamuki na ntongo, kobima azobima, akutani na accident. Olie azonga butu, alekisi yango na hôpital. Mais bien aimé dans le Seigneur, nzio Nzambe abateli yo na nzela ya bametro, na nzela ya batrain. Nzambe abateli yo na mituka, Nzambe abateli yo, abombi yo. Bato ebele basalaka mpe baerreur na kati ya misala, mais yo okendaki mosala, eleki kitoko. Nzambe abateli yo, abateli mwasi na yo, abateli mobali na yo, abateli bana na yo. Bien aimé, okoki kopesa ye nini? Tombola mongongo bipa ezwami yo, tombola mongongo. Tozokende kokumisa Nzambe na bomoi. Na mokanda ezoloba na biso na Psaume 150, le verset 6, que tout celui qui respire loue l'Éternel. Bien-aimé dans le Seigneur, bipai ezwami yo, tozotombola mongongo, tozobanda kotombola Nzambe na bomoi. Tobondeli, alleluya. Oh, Rabasaka ya basendele bonele bosaya babe. Bien-aimé dans le Seigneur, tombola mongongo, élève ta voix. Banda ko adorer Nzambe, banda ko kumisa Nzambe, banda ko ngumbamela Nzambe, banda ko élever Nzambe na butu ya lelo. Nzambe ya bateli yo, Nzambe ya bombi yo, Nzambe ya bundeli yo na bitumba ya butu mpe na moi. Bien-aimé dans le Seigneur, ntango mosusu ozoyeba te bolingo ya Nzambe, ntango mosusu ozoréaliser te bolamu ya Nzambe, ntango mosusu ozoréaliser te misala ya Nzambe na vie na yo. Soki otali na kati ya famille na yo, bitumba ezali, babundisaka yo butu mpe na moi. Oyebi pourquoi balongaka yo te? Eza mpo Yesu abatelaka yo, eza mpo Yesu abombaka yo, eza mpo Yesu abatelaka yo, eza mpo Yesu abombaka yo. Oh, bien aimé, to mosusu onyataki maladie, mais maladie wana ecréer baeffet na santé na yo te, mpo Yesu azobomba yo. Okopesa merci te mama, okopesa merci te papa, okopesa merci te mon frère, ma sœur. E Nzambe alola, sungelanga ndeko asosola makambo osali na vie na ye mpo atombola yo. Nzambe, mon frère akumisa Nzambe, ma sœur akumisa Nzambe, papa, mama tombola Nzambe, ndeko nanga akumisa Nzambe. Eza na eloko moko te oyo bato bakosela biso koleka ya Nzambe. Bien aimé, peseka merci. Ana mposa koyoka merci na yo, ana mposa koyoka yo kotombola ye, ana mposa koyoka yo kokumisa ye, ana mposa koyoka yo kotombola ye. Bien aimé, tombola Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe. Tombola Nzambe, tombola Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, élevez Jésus, élevez Jésus, élevez Jésus. Tombola ye na vie na yo, tombola ye na santé na yo, tombola ye na bana na yo, tombola ye na mobali na yo, tombola ye na mwasi na yo, tombola ye na baprojet na yo, tombola ye na bomoi oyo oza nango. Bien aimé, bomoi oza nango, bien aimé, osombi yango na mbongo te. Bien aimé, tombola Yesu. Bien aimé, tombola Yesu. Bien aimé, adore Nzambe. Bien aimé, adore Nzambe. Bien aimé, tombola Yesu, tombola Yesu. Il est merveilleux, il est merveilleux. Papa, natomboli yo, natomboli yo mpo na souffle de vie. Papa, natomboli yo, natomboli yo mpo na bomoi opesi ngai. Papa, natomboli yo, natomboli yo mpo na mois ya novembre. Ebele bamoni yango te, mais ngai namoni yango na bolamu na yo. Ebele bamoni yango te, mais ngai namoni yango na ngolu na yo. Yesu, tombwama. Bien aimé, tombola Yesu. Mama, papa, tombola Yesu. Mon frère, ma sœur, tombola Yesu. Adore ton Dieu, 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 adore ton Dieu. Il est merveilleux, il est merveilleux, il est merveilleux, il est merveilleux. Yesu. Bien aimé, priez. Bien aimé, tombola Nzambe, adore Nzambe. Il est merveilleux. Adore Nzambe, abongi na lokumu. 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 Erakabanda de bosaya, erokobosaka ya mandele bosaya, erekesetele bondala babo. Bien aimé, tombola Nzambe. Bien aimé, tombola Nzambe. Bien aimé, adore Nzambe. Bien aimé, tombola Nzambe. Bien aimé, adore Nzambe. Bien aimé, tombola Nzambe. Bien aimé, adore Nzambe, tombola ye. Bien aimé, oza na mo eloko akopesa ye te, wolo mpe palata eza ya ye. Tombola ye na butu ya lelo, tombola ye na butu ya lelo. Halleluya, halleluya. Totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo, o totomboli kombo na yo lokola bendele na likolo. Biso totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo. Biso totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo. Biso totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo lokola bendele na liko. Bien aimé, place ozali, yemba nanga nzembo oyo. Totomboli, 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 totomboli kombo na yo. Biso totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo. Biso totomboli kombo na yo, totomboli kombo na yo lokola bendele na liko, lokola bendele na likolo, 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 lokola bendele na yaya e, yaya balekebele yoza pole lombe, yaya balekebele ye yoza yapo. Yaka yo telema, yaka yo telema e ya, yaka yo telema. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe alola pambola yo. Ah, nayoki amen na yo te, pesanga amen na bilombe. Ah, nayoki amen na yo te, bakiselanga amen na bien. Soki eza na moto moko oyo ayoki loboko ya Nzambe likolo ya vie na ye, ganga Yesu Kristo aza mokonzi trois fois. Tokei: Yesu Kristo aza mokonzi, Yesu Kristo aza mokonzi, Yesu Kristo aza mokonzi. Betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Bien aimé dans le Seigneur, nalingi na prépare yo na prière toza nango na butu ya lelo. Na posa okende kosopa motema na yo epa na Nzambe. Bible elobi losambo ya moto ya masumu ezalaka makelele na matoi ya Nzambe. Or, la Bible nous dit dans le livre d'Ésaïe chapitre 59, la Bible nous dit: non, la main de l'Éternel n'est pas courte pour agir, ni ses oreilles dures pour entendre, mais ce sont nos péchés qui mettent séparation entre nous et notre Dieu. Bien aimé, lisumu ekabolaka moto na Nzambe. Pianga amen na bien. Lisumu esalaka ete prière ya butu ezala exaucé te. Pianga amen na bien. Lisumu esalaka ete moto alekisa bata na ye na présence ya Nzambe inutilement. Lisumu esalaka ete prière ya mutu ekóma makelele na matoi ya Nzambe. Mais bien aimé, nalingi moto moko asopa motema na ye na butu ya lelo, aloba na Nzambe alimbisa yo. Bien aimé, na mposa koyoka koloba: Nzambe, limbisa ngai. Oui, naza moto, earrivaki mpe nasala mabe, earrivaki mpe nasumuka, earrivaki mpe nabeta libaku, mais nasengi na yo olimbisa ngai, nasengi na yo oyokela nga mawa. O bien aimé, ozosenga Nzambe alimbisa yo mpo na masumu osalaki na monoko, mpo na masumu osalaki na makanisi, mpo na masumu osalaki na baacte. Nzambe alola ayokelo mawa. Totomboli mingongo, tobondeli, alleluya. Bien-aimé, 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 tombola mongongo na yo, tombola mongongo na yo, banda kosenga mawa na Nzambe. Tombola mongongo na yo, banda kosenga mawa na Nzambe. Yesu ayoka mawa, Yesu ayoka mawa. Olekisa ta na yo inutilement te na présence na ye na butu ya lelo. Olekisa ta na yo inutilement te na présence na ye na butu ya lelo. Yesu ayoka mawa, Yesu ayoka mawa, Yesu ayoka mawa. Nzambe alola ayoka mawa. Bien aimé, priez. Bien aimé, priez. Bien aimé, priez. Senga mawa na Nzambe, loba na Nzambe ayokelo mawa. Nzambe ayokelo mawa, ayokela vie na yo mawa, ayokela vie ya mobali no mawa, ayokela vie ya mwasi no mawa, ayokela bana na yo mawa. Nzambe asopa mawa na ye na ndako na yo. Mama, senga mawa na Nzambe na ndako na yo. Papa, senga mawa na Nzambe na ndako na yo. Bien aimé, senga mawa na Nzambe na vie na yo. Nzambe ayokelo mawa, Nzambe ayokelo mawa. Loba: Éternel, aie pitié de moi. Loba: Éternel, aie pitié de moi. Loba: Éternel, aie pitié de moi. Mama na nga, prier. Papa na nga, prier. Mon frère, prier. Ma sœur, prier. Yaya, kolemba te. Yaya, kolemba te. Yaya, kolemba te. Bondela Nzambe, belela Nzambe. Loba na yoka mawa, loba na ya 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 yoka mawa. Éternel Dieu, Éternel Dieu, Éternel Dieu, Yawe, mawa na yo likolo na bana na yo. Yawe, mawa na yo likolo na bana na yo. Yawe, mawa na yo Nzambe. Yawe, mawa na yo Nzambe. Yawe, mawa na yo Nzambe. Yawe, mawa na yo Nkolo. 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 Yawe, yoka mawa. Elombe, yoka mawa. Yawe, yoka mawa. E mon frère, tala, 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 komi kolemba. Yaya, kolemba te. Fortifie toi, telema na mabondeli. Fortifie toi, telema na mabondeli. Kolemba te yaya, bondela Nzambe. Kolemba te yaya, bondela Nzambe. Kolemba te yaya, bondela Nzambe. Kolemba te yaya, bondela Nzambe, senga mawa na ye. Bondela Nzambe, senga mawa na ye na vie na yo. Lelo oza na baculpabilité na motema, eta po okonfesaki mabe osalaki te. Tala occasion epesameli na butu ya lelo, luka. Senga mawa na Nzambe, confesse mabe na yo, senga mawa na ye, senga mawa na Nzambe na vie na yo. Il est juste mpe fidèle ya kolimbisa yo, il est juste mpe fidèle ya kosanctifie yo na bainiquité nyonso. Senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe. Ayokelo mawa, bien aimé, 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 ayokelo mawa, bien aimé. Mawa na Nzambe, mawa na Nzambe, mawa na Nzambe, mawa na Nzambe na vie na yo, mawa na Nzambe na santé na yo, mawa na Nzambe likolo ya bana na yo, mawa na Nzambe likolo ya mosala na yo, mawa na Nzambe na baprojet na yo, mawa na Nzambe, bien aimé, mawa na Nzambe, bien aimé, mawa na Nzambe, bien aimé. Priez, priez, priez. Yaya, chauffe na prière. Yaya, mata na prière. Yaya, chauffe na prière. Senga mawa na Nzambe, ayokelo mawa, ayokelo mawa, ayokelo mawa, asanctifie yo, apurifie yo, asanctifie yo, apurifie yo, ayokelo mawa. Nga nabatela bonzambe, nga nabatela bonzambe, Nkolo sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, elombe sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, papa sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, nga nabebisa yango te na bisengo ya mokili, nga nabebisa yango te na basentiments, Nzambe, nga nabebisa yango te na batentation, Nzambe, Nkolo sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, elombe sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, yaya sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, nga nabebisa yango te na bisengo ya mokili, nga nabebisa yango te na batentation, Nzambe, nga nabebisa yango te na bisengo ya mokili, nga nabebisa yango te na bamasumu, Nzambe, Nkolo sunga ngai, Nkolo sunga ngai, Nkolo sunga ngai. Nga moko nakokoka te, Nkolo sunga ngai, Nkolo sunga ngai, Nkolo sunga ngai. Nga moko nakokoka te. Nga nabatela bonzambe o, nga nabatela bonzambe, Nkolo sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, elombe sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, papa sunga ngai. Nga nabatela bonzambe, nga nabebisa yango te, yango nde richesse na ngai. Nga nabebisa yango te, nzela ya kolakisa na bana. Nga nabebisa yango te, héritage ya kotikela bana. Nga nabebisa yango te, yango nde richesse na ngai. Nkolo sunga ngai, nga nazangi makasi. Nkolo sunga ngai, nga nazangi makasi. Naza lokola maki, soki nakwei, Nzambe, nakopanza na pamba. Naza nanga fragile, naza nanga fragile lokola nde maki, soki nakwei napanzani. Nkolo sunga ngai, yo nde oyebi bafaiblesse, yo nde oyebi botau, yo nde oyebi bafaiblesse, yo nde oyebi botau. Nga nakokoka te, Nkolo sunga ngai. Nga nakokoka te, yeye, Nkolo sunga ngai. Naza lokola maki, soki nakwei nakopanzana. Naza nanga fragile, Yesu oyebi bafaiblesse. Naza nanga fragile, Yesu oyebi bafaiblesse. Nga moko nakoki te o, Nkolo sunga ngai. Nga nabatela bonzambe o, nga nabatela bonzambe, yeye, nga nabatela bonzambe, yoyo, nga nabatela yango. Nkolo sunga ngai, papa sunga ngai, elombe sunga ngai. Nga nabatela bonzambe. Bien aimé dans le Seigneur, betela Yesu maboko makasi. Ah, nayoki yo te, nayoki yo te, nayoki yo te. Ganga amen trois fois, tokei. Amen, amen. Amen. Ganga Yesu Kristo aza mokonzi trois fois toke. Yesu Kristo aza mokonzi, Yesu Kristo aza mokonzi, Yesu Kristo aza mokonzi. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, pendant que nabandaki koyemba, Nzambe azoloba na ngai tobondela na ntina requête moko. Eza na bato ebele bazwi occasion kolanda ngai na butu ya lelo, baza na bapéchés chéris, baza na bapéchés chéris, bakokaka kotika mabe moko boye songolo te. Soki lelo ozwi décision ya kotika mabe wana, 2 jours eza ebele, lobi okose retrouver wana kati ya osala mabe wana. Bien aimé, nayebi te eloko nini oyo olingaka kotika ya mabe, mais okoka kotika yango te. Nayebi te, to mosusu eza alcool, nayebi te, to mosusu eza drogue, nayebi te, to mosusu eza masumu, eza ekobo, nayebi te, to mosusu eza kindumba, nayebi te, to mosusu eza lokuta. Bien aimé dans le Seigneur, au moment où je parle, Nzambe azotalisa nga ezali na couple moko, bazalaki bafiancés, mwasi na mobali, mais mobali azalaki na bapréparatifs ya kobala yo. Pendant que tozobondela, na opesa requête oyo, Nzambe azotalisa nga couple moko ya bafiancés. Fiancé, mobali na ye azalaki déjà prêt ya koya kobima na famille mpo abala yo, mais mwana mwasi, eza mpona mwana mwasi, oza na défaut moko ya mensonge. Eloko etie désordre, séparation entre yo na fiancé na yo, eya lokuta na yo. Yo moko ozomituna, osala baefforts ya ndenge na ndenge mpo otika lokuta, okoka otika yango te. Ata lelo ozwi décision que nazotika, nakokosa lisusu te, mais lobi okose retrouver okosa. Eza eloko oyo esali séparation, bozoyokana lisusu te na fiancé na yo, eza mpo akanga yo na balokuta plusieurs fois. Bien aimé dans le Seigneur, yango Nkolo amemi nga napesa requête oyo tozobondela. Ozoloba na Nzambe, péché nyonso eza péché chéri, okoka kotika te. Osala baefforts na nzoto, mais yo moko okoka kotika te. Okoki kozwa décision, otiki yango lelo, lobi troisième jour ekokóma te, ose retrouver osala mabe. Nayebi te, mpo na bandeko nyonso baolanda nga, ntango mosusu ekobo, okoki kotika yango te, ntango mosusu lokuta, okoki kotika yango te, lokola message oyo nazwi mpo na couple oyo. Ntango mosusu kindumba, okoki kotika yango te, alcool, drogue ekota oyo déjà na makila. Eza na mama moko mpe oyo mwana na ye moko ya mobali azobetisa mutu mpo akota na vie ya badrogues. Bosala tu mpo atikatikaka te, ye moko kutu asalaka baefforts mpo atika, akoki kotika yango te. Akutana na mauvaise influence ya kuna nde bainfluencer na kati ya vie wana, mais lelo baretombées ekomi epa na yo mama, ozomona pasi oyo mwana azosubir. Bien aimé, naza na mposa tobondela Nzambe. Ozobondela Nzambe mpo na vie na yo, ozobondela yango mpe mpo na bana na yo to mpo na mobali na yo. Soki oremarquer que na kati ya famille mobali na yo aza na eloko moko boye akoka kotika te, loba na Nzambe asunga ye akangole na eloko wana. Soki eza yo moko ozalaka na eloko moko, osalaka baefforts, mokoka kotika te, loba na Nzambe akangola yo. Soki mpe eza bana na yo, bana kati ya vie ya mabe, basala baefforts, baotika yango te, ekoma kolelisa yo, kozangisa kimia, loba na Nzambe akangola mpe bana na yo. Totomboli mingongo, tozindi na prière, plonge na prière. Bien aimé, banda kobondela, banda kobondela. Tobondeli, alleluya. Ora basandala basendele bosaya. Bien aimé dans le Seigneur, tombola mongongo na yo, banda koprier, banda koprier, loba na Nzambe asunga yo. Alleluya, loba na Nzambe asunga yo, loba na Nzambe asunga yo. Bien aimé, soki oremarquer mpe parmi bana na yo eza na mwana moko azalaka te ti ayokaka te, bien aimé, eza sina bien te, prie mpo na ye, loba na Nzambe akangola ye. Bien aimé, banda koprier, banda koprier, banda koprier, banda koprier, banda koprier. Prie, prie, prie. Bien-aimé, tombola mongongo. Bien-aimé, prier, chauffer na prière. Banda kochauffer, banda kochauffer mama, banda kochauffer papa, banda kochauffer mama, banda kochauffer papa, banda kochauffer mama, banda kochauffer papa. Chauffer na prière, chauffer prière, chauffer prière. Tokisa losambo mama, tokisa losambo mama. Vie na yo eza nde prière. Solution ya vie na yo eza prière. Solution ya likambo no eza prière. Banda kotokisa prière, banda kochauffer prière, banda kochauffer prière. Bien aimé, prier. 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 Loba na Nzambe asunga yo, Nzambe akangola yo, aotika mabe wana, Nzambe akangola yo, otika eloko wana, eloko wana ya mabe. Soki eza masanga, loba: "Nzambe, ekangola ngai." Soki eza kindumba, loba: "Nzambe, ekangola ngai." Soki eza ekobo, loba: "Nzambe, ekangola ngai." Soki eza kanda, loba: "Nzambe, ekangola ngai." Soki eza lokuta, loba: "Nzambe, ekangola ngai." Loba: "Yawe, nalembi mabe oyo. Yawe, nalembi mabe oyo. Yawe, na posa te mabe oyo ewumela na bomoi na ngai." Mama e, tala komi kolemba e, tala komi kolemba, tala komi kolemba. Yaya, kolemba te. Yaya, telema na prière. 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 Banda kochauffer yaya, banda kochauffer mama, banda kochauffer yaya, banda kochauffer mama, banda kochauffer yaya, banda kochauffer mama. Chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière. Prier, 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 prier. Bien aimé, prier. Yaya, luka Nzambe. Yaya, luka Nzambe, Nzambe akangola yo. Mabe nini, yaya, okoka kotika te? Voilà l'occasion, belela Nzambe. Lisumu nini, yaya, okoka kotika te? Voilà l'occasion, belela Nzambe. Chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière. Ye power, ye power, ye power, ye power. Nzambe wa mujilu, Yesu kita, manifeste-toi. Lesa, manifeste-toi. Nzambe alola. Yaya, prie, senga mawa na Nzambe. Yaya, prie, senga mawa na Nzambe. Yawe akangola yo, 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 Yawe akangola yo. Prie, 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 prie. Bien aimé, luka Nzambe. Yaya, luka Nzambe. Yaya, luka Nzambe, luka Nzambe, kolemba te. Luka Nzambe, kolemba te. Luka Nzambe, kolemba te. Senga mawa na Nzambe yaya, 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 senga mawa na Nzambe yaya. Belela Nzambe alola, belela Nzambe alola yaya, belela Nzambe alola mon frère, belela Nzambe alola ma sœur. Aya kosunga yo, aya kokangola yo, akangola bana na yo na kati ya mabe wana. Yaya, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, kolemba te. Etala komi kolemba yaya, kolemba te. Telema na prière, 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 telema na prière. Halleluya. Mabe na boyi kosala, yango nde nazali kosala ye. Ebolamu nalingi kosala, solo nakoki te o. Halleluya, halleluya. Kolo, mabe na boyi kosala, yango nde nazali kozala ye. Ebolamu nalingi kozala, solo nakoki te o. Haleluya. Yango nasengi na yo, Kolo Yesu, yaka kosunganga o, po ete Satana o. Nkolo Yesu abangaka moto te, Masiya ye abangaka bobele ye. Kombo oyo ya nguya ya Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur. Ah, est-ce que moto moko akobetela Nzambe maboko makasi? Moto moko akobetela Nzambe maboko makasi. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, tozoke mpo na kosika, totikali na deux requêtes. Requête ya liboso, rabasaka ya bandele bosaya. Ouh, je sens tellement la présence du Seigneur. Requête ya liboso, bien-aimé. Ozokende korecommander baprojet na yo na maboko na Nzambe. Nayebi te projet nini oza nango, nayebi te posa ya motema na yo eza nini. Bien aimé, eloko nyonso etangami besoin ya motema. La parole de Dieu me dit: recommande ton sort à l'Éternel et il agira. Mpo Nzambe aagir na problème na yo, yo oza na part ya kobanda korecommander yango na maboko na Nzambe. Pesanga me na bien a nayoki ame na yo te, pianga me na bilombe. Ozobanda korecommander posa motema na yo na maboko na Nzambe. Papa, mama, mon frère, ma sœur, nayebi te posa motema na yo eza nini, nayebi te olingi Nzambe asalelo nini, nayebi te projet na yo eza nini. Loba na Nzambe ayeba koagir, ayeba kosalela yo, ayeba kokokisa posa motema na yo. Totomboli mingongo, tobandi kobondela. Leloya, bien-aimé, banda koprier, banda koprier, chauffe na kati ya mabondeli, chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière, chauffe na prière. Recommande problème na yo na maboko na Nzambe, recommande likambo no na maboko na Nzambe. Loba na Nzambe asala, loba na Nzambe ase manifeste, loba na Nzambe asala, loba na Nzambe ase manifeste, loba na Nzambe asala, loba na Nzambe ase manifeste. Recommande problème no na maboko na Nzambe. Zwa likambo na yo, banda kotalisa yango Nzambe. Mama, zwa temps, tala ngonga epesameli yo ya koluka Nzambe na bomoi, tala ngonga epesameli yo, yaya, ya koluka Nzambe na bomoi. Moma oyo toza eleki WhatsApp na elengi, moma oyo toza eleki Facebook na elengi, moma oyo toza eleki bamasolo inutile. Banda korecommander, obeta likambo na yo, obeta lisolo ya likambo na yo epai ya bato, babanda kotonga yo, bakritika yo, bapesa yo solution te. Tala moma epesameli yo, yaya. Tala azolemba, tala bandi kolemba. Yawe, esungelanga mama oyo, papa. Yawe, esungelanga papa oyo acomprendre moma oyo tozali. Yawe, tala bandi kolemba. Yaya, kolemba te, telema na prière, telema na prière, chauffe, banda koluka Nzambe, banda koluka Nzambe, banda koluka Nzambe. Loba na Nzambe asalela yo, loba na Nzambe asalela yo. Recommande posa motema no na maboko na Nzambe. Problème na yo eza nini? Talisa na maboko na Nzambe. Wana problème ya libala, lobango epa na Nzambe. Wana problème ya mokanda, lobango epa na Nzambe. Wana problème ya mosala, lobango epa na Nzambe. Wana problème spirituel, talisa Nzambe. Wana problème ya santé, maladie etungisa yo, bien aimé, talisa yango Nzambe, talisa yango Nzambe. Yaya, kolemba te, Yesu aza wana mpo na yo. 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 Yaya, banda koluka Nzambe, banda kobelela ye, banda koluka Nzambe, banda kobelela ye. E yaya na ngai, banda koluka Nzambe, luka Nzambe, luka Nzambe, luka Nzambe, luka Nzambe, belela Nzambe, luka Nzambe, belela Nzambe, luka Nzambe, belela Nzambe, luka Nzambe, belela Nzambe. E yaya, kolemba te. Ale, telema na prière, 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 ale, telema na prière. Chauffe, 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 chauffe. Luka Nzambe, yaya, luka Nzambe, yaya, luka Nzambe, yaya, luka Nzambe, yaya, luka Nzambe, yaya. Belela Nzambe alola, belela Nzambe alola asala na ntina vie na yo, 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 au nom de Jésus. Betela Yesu maboko makasi, betela Yesu maboko. Nayoki maboko na yo te, betela Yesu maboko. Bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba na ngai que les ténèbres ne régnera pas toujours sur la terre. Ye pianga mena bien. Ye nayoki mena yo te, pianga mena bien. Anayoki meno eza na se, pianga mena bilombe. Ayoki mena yo te, pianga mena balongi ye. Betela Yesu maboko esika ezwami yo. Bible elobi na biso que le ténèbre ne régneront point toujours sur la terre. Bien-aimé, na naposa moto moko, soki oza na ndako, telema likolo. Bible elobi, non pas seulement nous travaillons, mais nous combattons. Prière eza mpona balongi, pianga mena bien. Prière eza mpona balongi, pianga mena bien. Prière eza mpona bato batomboka na molimo, bato balobaki on en a marre na molimo. Bien aimé dans le Seigneur, ozokende koboya molili na vie na yo, molili oyo libota elatisa yo. Moto azovivre na kati ya molili, moyen monana eza te. Baétoile ya bato ebele lelo ezipami na molili, bavie ya bato ebele lelo ezipami na molili. Moyen ozala visible eza te, moyen mosala emona yo eza te, moyen baprojet na yo emonana eza te, moyen réussite emona yo eza te, moyen libala emona eza te, moyen mabota emona yo eza te. Ebele baza mpe bato lokwa yo, mais bazokutana baopportunité moko ya malamu na vie, seke baopportunité ya malamu emoni bango, mais yo emonako te. Mpo ani, bien aimé, nana mposa telema likolo, place ezwami yo. Telema, tika fier, telema likolo, tika lolendo, telema likolo devant Nzambe. Tobukaka mapeka, telema likolo. Ozosala prière d'autorité, prière agressive, prière moko décisif. Ozoboya molili na vie na yo, molili oyo baimposela yo na famille, molili oyo ezipa bomoi na yo, ezipa baprojet na yo, ezipa vie na yo, ezipa santé na yo. Ozovivre yo na kati ya molili, yango oza na esengo te. Ozovivre na kati ya molili, yango makambo nyonso eza compliqué. Ozovivre na kati ya molili, yango makambo nyonso eza freiné. Bien aimé dans le Seigneur, banda koboya molili. Loba: nakabwani na molili, naboyi molili na vie na ngai. Totomboli mingongo, tobondeli, alleluya. Banda koprier, banda koprier, banda koprier. Bien aimé, bien aimé, kota na kati ya prière, kota na kati ya prière, kota na kati ya prière. Banda koprier, banda koprier, banda koprier. Boya molili na vie na yo, boya molili na vie na yo, boya molili na vie na yo, boya molili na vie na yo. Eloko nyonso oyo eza kokanga bomoi na yo, eloko nyonso oyo eza molili na vie na yo lelo, ozovivre na molili, ozotambola na molili, ozosala na molili, baprojet no na molili, santé no na molili. Mama, kisi nini omeli te? Mama, traitement nini ozwi te? Yaya, hôpital nini okoti te? Mais malade ane ezotika yo te. Voici le moment, voici le moment ya koluka Nzambe, voici le moment ya kokota na profondeur, voici le moment ya kobelela Nzambe alola, voici le moment ya kobelela Nzambe na bomoi. Boya molili. Yaya, prier. Mama, chauffe. Mama, chauffe. Yaya, chauffe. Mon frère, chauffe. Ma sœur, chauffe. Mon frère, chauffe. Ma sœur, chauffe. Papa, chauffe. Maman, chauffe. Chauffe na prière, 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 chauffe na prière. Prier, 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 prier. Bien aimé, bana koboya molili. Boya molili na vie na yo, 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 boya molili na vie na yo. Loba: naboyi molili, naboyi molili, nakabwa na molili, nabimi na kati ya molili, naboyi yango na vie na ngai, naboyi yango na vie na ngai. Boya yango na vie ya mobali na yo, boya yango na vie ya bana na yo, boya yango na vie ya mwasi na yo. Boya molili na baprojet na yo, boya molili na ndako na yo, boya molili na santé na yo, boya molili ya misala na yo. Boya molili, boya molili, boya molili, boya molili, boya molili. Boya molili, boya molili, boya molili, au nom de Jésus. Bien aimé, nalinga tosisa, me tobondela mpo na requête Nkolo apesi ngai. Ozokende kobebisa baœuvre nyonso ya molili. Monguna, na bapériode ya banovembre oyo, aprépara makambo ebele ekanga bato, bato bakutana nango mpo décembre ezala mabe to bamona décembre te. Bien aimé, nyonso monguna abongisi contre vie na yo, vie ya bana na yo, vie ya mobali na yo, vie ya mwasi na yo, baprojet to misala e santé, soki monguna abongisi liwa, bebisa yango. Soki monguna abongisi baaccident, bebisa yango. Bapréparation nyonso azobongisa mpona bobika matanga, bobika makama, bobika maladi, makambo ekoma compliqué, bomona 2022 te, nalobi akosi, bozobebisa. Beta maboko, détruire, renverser. Tobondeli, alleluya. Banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, renverser, banda kobebisa, bien aimé, banda kobebisa, bien aimé. Nyonso monguna abongisi contre vie na yo, contre santé na yo, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser. Bebisa, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nde tobondeli bongo, tolobi au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Betela Yesu maboko, betela Nzambe maboko. Oui, bien aimé, tokomi na suka programme na biso ya prière na butu ya lelo. Naa na posa toremercie Nzambe mpona bamoment oyo tolekisi ya losambo, ya intercession. Nazondima ete Nzambe asaleli yo bolamu. Ee, tala, ondima to yango, pianga mente. Nalobi Nzambe asaleli yo bolamu. Prière osali na butu ya lelo efongoli makambo ekangamaki. Prière osali na butu ya lelo ememi confusion na camp ya monguna. Prière osali na butu ya lelo ebuki baporte nyonso ebandaki koservir na baprison na bango ya molili mpo bakanga vie na yo, bakanga vie ya mobali no to ya mwasi na yo, bakanga santé na yo to vie ya bana na yo, bakanga misala to baprojet. Prière osali ebuki baprison na bango, nom de Jésus. Ete nazondima te, epesanga mena bien. Nalobi prière osali erenverse baprison na bango, nom de Jésus. Na déclare yo libre. Je te déclare libre au nom de Jésus. Je te déclare libre au nom de Jésus. Je te déclare délivré au nom de Jésus. Je te déclare guéri au nom de Jésus. Quelle que soit la dimension, quelle que soit la grandeur, quelle que soit la taille, quel que soit le nom de ta maladie, je te déclare guéri, guéri spontanément, guéri immédiatement, guéri dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Reçois cela. Reçois cela. Reçois cela. Receive, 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 receive in the name of Jesus Christ. Nzambe asalelo bolamu na nkombo na Yesu. Topesa matonde e Nkolo, matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e matonde e. Topesa matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e. Nzambe asalela bino bolamu. Nabondeli bongo nde nalobi amen. Ah, elombe moko abetela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko. Nzambe alola asala bino bolamu. Tokomi na suka ya programme na biso. Tozali awa sur la Voix Céleste chaque jour, par la grâce de Dieu. Baprière na biso ya butu, tozosala effort avant yo omata likolo ya mbetu na yo, avant okende kolala, tosalaka effort, tolekisaka bamoment ya prière. Bien aimé dans le Seigneur, toza baafricain, toza babantu, baréalité eza ebele. Oui, baréalité eza ebele, bacombat spirituel eza réel. Des fois makambo ozovivre na vie na yo eza to mosusu bitumba ezouta na famille, bitumba ezouta na mboka. Toignoraka yango te mpo ozofanda na Poto to ozofanda wapi, rien. Kochange mboka eza kochange bitumba te. Kochange mboka eza kochange bitumba te. Toza babitumba mosusu ekomela biso na vie, eza à cause ya bamakila oyo toomema. Alors, bien aimé, vie na biso mpo ezala malamu na se mokili ya bato, il faut Nzambe. Na nzela losambo. Vie na biso, mpo tovivre heureux na sa mokili oyo, c'est seulement la prière. Alors, bien aimé, toza awa, panza sango na baamis et connaissance, panza sango na famille, panza sango partout. Ozwi video oyo, partage, opesa bato rendez-vous ya prière ya balongi sur la Voix Céleste chaque jour na bapokwa na ngonga oyo olandi biso à partir ya ba 19 heures. Toza déjà wana, todémarre. Soki bacourant technique ezwaka kokoso, 20 heures ekorater te. Tozala na kati ya mabondeli. Nzambe alola pambola bino. C'était votre humble serviteur, l'évangéliste Bienvenu Biyano Mukwaya Wakapinga. Nzambe alola pambola yo. Aimer, partager vidéo. Nzambe alola akozanga te kosala yo bolamu. Tokutani lobi na même heure, sur même chaîne et na ambiance débordée par le Saint-Esprit. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Nzambe apambola mon fils John Kamande Maboko Ebende derrière la caméra, assistaki biso na prière. Nzambe alola pambola yo mpe butu elamu. Bye bye. Œuvre nyonso ya molili, monguna na bapériode ya banovembre oyo aprépara makambo ebele, ekanga bato, bato bakutana nango mpo décembre ezala mabe to bamona décembre te. Bien aimé, nyonso monguna abongisi contre vie na yo, vie ya bana na yo, vie ya mobali na yo, vie ya mwasi na yo, baprojet to misala e santé, soki monguna abongisi liwa, bebisa yango. Soki monguna abongisi baaccident, bebisa yango. Bapréparation nyonso azobongisa mpona bobika matanga, bobika makama, bobika maladi, makambo ekoma compliqué, bomona 2022 te, nalobi akosi. Bozobebisa, beta maboko, détruire, renverser. Tobondeli, alleluya. Banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, renverser, banda kobebisa, bien aimé, banda kobebisa, bien aimé. Nyonso monguna abongisi contre vie na yo, contre santé na yo, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser, banda korenverser. Bebisa, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nde tobondeli bongo, tolobi au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Betela biso maboko, betela Nzambe maboko. Oui, bien aimé, tokomi na suka programme na biso ya prière na butu ya lelo. Naa na posa toremercie Nzambe mpona bamoment oyo tolekisi ya losambo, ya intercession. Nazondima ete Nzambe asaleli yo bolamu. Ee, tala, ondima to yango, pianga mente. Nalobi Nzambe asaleli yo bolamu. Prière osali na butu ya lelo efongoli makambo ekangamaki. Prière osali na butu ya lelo ememi confusion na camp ya monguna. Prière osali na butu ya lelo ebuki baporte nyonso ebandaki koservir na baprison na bango ya molili mpo bakanga vie na yo, bakanga vie ya mobali no to ya mwasi na yo, bakanga santé na yo to vie ya bana na yo, bakanga misala to baprojet. Prière osali ebuki baprison na bango, nom de Jésus. Ete nazondima te, epesanga be na bien. Nalobi prière osali erenverse baprison na bango, nom de Jésus. Na déclare yo libre. Je te déclare libre au nom de Jésus. Je te déclare libre au nom de Jésus. Je te déclare délivré au nom de Jésus. Je te déclare guéri au nom de Jésus. Quelle que soit la dimension, quelle que soit la grandeur, quelle que soit la taille, quel que soit le nom de ta maladie, je te déclare guéri, guéri spontanément, guéri immédiatement, guéri dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Reçois cela. Reçois cela. Reçois cela. Receive. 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 In the name of Jesus Christ. Nzambe asalelo bolamu na nkombo na Yesu. Topesa matonde e Nkolo, matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e matonde e. Topesa matonde e na mokolo ya pema. Papa, pesa ye matonde e. Nzambe asalela bino bolamu. Nabondeli bongo nde nalobi amen. Ah, elombe moko abetela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko, betela Nzambe maboko. Nzambe alola asala bino bolamu. Tokomi na suka ya programme na biso. Tozali awa sur la Voix Celeste chaque jour par la grâce de Dieu. Ba prière na biso ya butu, tozosala effort avant yo omata likolo ya mbetu na yo, avant okende kolala, tosalaka effort tolekisaka ba moment ya prière. Bien aimé dans le Seigneur, toza ba Africain, toza ba Bantu, ba réalité eza ebele. Oui, ba réalité eza ebele, ba combat spirituel eza réel. De fois makambo ozovivre na vie na yo eza to mosusu bitumba ezouta na famille, bitumba ezouta na mboka. Toignoraka yango te mpo ozofanda na Poto to ozofanda wapi, rien. Kochanger mboka eza kochanger bitumba te. Kochanger mboka eza kochanger bitumba te. Toza babitumba mosusu ekomela biso na vie, eza à cause ya bamakila oyo toomema. Alors bien aimé, vie na biso mpo ezala malamu na se mokili ya bato, il faut Nzambe na nzela ya losambo. Vie na biso mpo tovivre heureux na se mokili oyo, c'est seulement la prière. Alors bien aimé, toza awa, panza sango na ba amis et connaissance, panza sango na famille, panza sango partout. Ozwi video oyo, partage, opesa bato rendez-vous ya prière ya balongi sur la Voix Céleste chaque jour na bapokwa na ngonga oyo olandi biso à partir ya ba 19 heures. Toza déjà wana, todémarre. Soki bacourant technique ezwaka kokoso, 20 heures ekorater te. Tozala na kati ya mabondeli. Nzambe alola pambola bino. C'était votre humble serviteur, l'évangéliste Bienvenu Biyano Mukwaya Wakapinga. Nzambe alola pambola yo. Aimer, partager vidéo. Nzambe alola akozanga te kosala yo bolamu. Tokutani lobi na même heure, sur même chaîne et na ambiance débordée par le Saint-Esprit. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Nzambe apambola mon fils John Kamande Maboko Ebende derrière la caméra, assistaki biso na prière. Nzambe alola pambola yo mpe butu elamu. Bye bye.